Mibale. Wana bebe no te koza oza pede. Nazalaki nanu bebe te. Mais ntango nakoli, mwana na ngai nazokola, nakomi na age ya 2 ans. Je me souviens, c'est comme si c'était hier. Ezalaka makambo mosusu nabetelaka mama na ngai lisolo, nazalaki na age ya 2 ans. Soki nazobetela bango lisolo, bakamwaka. Mio makambo ozali na age ya 2 ans, oyebaka yango ndenge nini? Naza na mémoire moko psychique, mémoire moko, ok, mwana expliquer ezali te, ezali inexplicable. Mpo lokola ye mémoire na ye, nazomona mémoire na ye ezali pourri. Amema ngai na ndako na ye mpo na responsabilité oyo ngai naza nango, charge oyo ngai naza nango, mokumba oyo ngai naza nango ya kokomema yango. Ozomeka ngai maji, ozoyeba ngai ndambo, oyebi ngai ndambo oyo mama. Oh, ah, naboyi kokende mosika mpo soki nakota na dimension ngai nakotaka mpo mikumba oyo ngai naza nango na nsima yo komemela ngai nakeva na ndako olakisanga veste, nalata veste. Basi balata mpe baveste, biso ya bamama ezali ya baveste, biso evandi chaussure, chaussure biso bamama mpe ezali tolataka na kolata. Soki jupe babimisela nga, nalinga bapesanga bajupe ala bionda oyo baplise wana, nakolatela yo komona nana mipende kitoko, nzoto elengi kaka ndenge te sauma azomona ngai, ozomona kopalangana te. Alobi ebele, elobi ebele. Moni mateya oyo azokoteya wana ezali mateya moko ezali surnaturel, ezali mateya moko ezokota mpenza droit na kati te. Mpe namoni ye alingi afingisa nkombo ya Yesu Kristo Masiya. Jésus-Christ ezali kombo moko, ezali kombo ezali puissant. Quand on parle de Jésus-Christ, tozomona déjà le créateur de toutes les âmes. Il est le fils de Dieu et il est Dieu. Mais façon ye azokolobela, c'est comme si aza eloko moko azali kosalela nsima ya Bible na ye. So na ndembo ozindo na ota mosusu, aza moto moko ya bascience occulte. So nalandeli yo, oza moto ya bascience occulte, alors ozolinga omema ngai na ndako na yo mpo introduire ngai na kati ya bascience wana. Bamema nga, bapaster baya koteanga, bamema nga na kati ya bandako, baviola ngai te, batala nga se na biso ya basi te. Se batala nga se na biso ya basi. Paster azwaka nakende na ndako na ye, amema ngai, aya koteya nga balevitique, atalisi ngai, alobanga n'importe quoi, akati nga suki na ngai, ekweki nga kabelo dilema numero 16. Amema nga na ndako na ye, akotia nga retraite, nazanga te. Akoka koloba mingongo minene, ngai mpe mongongo monene nakokaka te. Mongongo kitoko Nzambe apesi nga koyembela Nzambe. Paster sukasuka atala ye nga se na nga basi, atali nga se na nga basi, akobisi nga mwasi ya bato bayeba te. Mondele arili ozongo mema ngai, oza mpe na courage, oyebi kokamwisi nga makasi, ekamwisi nga makasi te. Sango ya koyena otala nga likambo, bandeko fifikala na okoka te, bandeko ani japonaise oyo nini yango boye ekomeli ngai o sortilège te. Amema nga na ndako na ye. Ntango komema ngai na ndako na yo, banda koteya ngai, apotianga shishishi nde wana, ayebisaki nga te, c'est entre nous, koyebisa bato te, ma pasteur akoyeba te. Ngai alingaka banda kala libanda na enviaka yo, yango nabengaki yo pembeni, boza pembeni, alinga yo makasi, fozala mwasi na ngai. Ndenge pasteur aluli yo, ndenge ayebisaka ngai, pasteur alula azolula wana mpa bandanga modèle oyo ye mpa bamangaka modèle wana. Na suka na film, atali nga se na nga basi, ayozwa mbongo, aye kopesa nga. Nga lokola apesa nga mbona bien, soki ade pasteur nga kobisa ngai hypocrite na miso ya bato mpe na miso ya Nzambe, nga nakozala hypocrite te. Nzambe ayebi nga na kombo na ngai, ayebi nga na lolenge na ngai, mpo ayanolaka ngai na bata nyonso ngai nakotelaka ye mabondeli. Ozomona ntango nazabi natali makambo nde nabi te, nazodévoile, nazodévoile. Nga mpo na yo, tant so tocomprendre obe dongo olobaki ndenge pasteur abia memo na ndako na ye mpo na délivre, eza nde aluli yo. Aza na tension mabe mpo na ngai. Ndenge aza wana, c'est sûr azokrake nga makasi. Ndenge aza wana, aza déjà na dimension mwasi akomi déjà. Mwana na ngai, ngai naboti mwana aza pede, mwana aza lesbien, nakosokole na mai ya pilipili, akokamwa, nakopapola papola ya koregretter. Baparent na bino nde bato baencourage yango. Église, toyokani, hein? Oyo nyonso ezalaka kati na biso ezali nature na biso, ezali nature na ngai. Na force yango te, na force nde kutuki mobali na mokili. Nazala un peu esprit dur, nasali mwa sport lokola babi zena azalaka la femme guerrière. Biso toza bafemme guerrière, ozomona biso bazena wana mpo toza bacréature moko rare. Alors apparence nanga biso oza curieux, oza na curiosité, complexe infériorité nde ezosala ye, yango etindi aloba ba bla bla bla. Alors compte part na ngai na olanda ye te. Ce sont les champs où la caravane passe. Moi, je gagne ma vie, je progresse, il reste toujours à parler, azo continue toujours kofingisa monene na Nzambe. Il parle de bla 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 mpona koinsulte biso bapede, koinsulte biso bamadesi, koinsulte biso balele. Donc esali ngai mpasi mingi, na regrette. Mais so natali bato mabobe azokota mabondeli mpo na ntina na ngai, mpe tozokota mabondeli na bato ebele. Kota mabondeli na ntina na yo mpo otikaki pede? Mpo na ntina ngai, mpo ya likambo oyo ezali na ngai. Likambo nini? Ndenge oza problème moko boye ezolekela ngai na vie, nazokoka kozwa solution na yango te. Ozomona bakota mabondeli.